Et sali passi pima wana bana nyonsu ya selembawu awa na kante kulu na venu l'info bala mukikaka na tongo na likambo ya mawa pe ya passi suite ya ben sécurité oyo eza ko renier awa na kante na bango boni melangai botala ndeko bomoni ya komi likala na mutuka oyo ba sacrifier yango e selemi kaka na butu ba yeko kuta mama likambo oyo nyonsu na pona nini Pona ba mituka mususu oyo etika na ganga pamba musala yebani teti le tele miwana ebani ko koze ba insécurité na nenge na kati ya bakarate awa esika tozali susiat izalaka te population na butu soki bazoleka awa ba banga kapo bazali exposé na ba danger belé botala likambo boti yangoyo ndeko oyo bazikisi moto na mutuka bato innocent to ebite banani basane makamba boye bokane population balobi na micro ya info direct toza na quartier Nkulu président avenue l'info numéro 12 poza 11 na ngambo 12 na ngambo pe bato ebele to kokuti eza bato kuti biso nso na tongo ete ba bombi mutu batumbie nde ba bwaki awa pe batumbi na mutuka weza ki pembeni na ye mutuka esala kate eza ba mituka oyo bazwa kotika kana ba balabala ba komisa ba balo kwa ba garage o tozo senga tango nyonso ete balongola ngo balongola ba mituka po ezo koze insécurité belé na kati ya ba quartier na biso deux hommes tuka mo abandonné eza lokola ivanda wana etambola kate sécurité na makasi po eza kaka kuluna ba macheti marambo ebele belé bon l'état penza ifata l'état ifata la makambo wana et puis to mona sou quoi rouge azo ya kana teni sa camion ya ligne ya intervention to comprend pe yango te do ba quoi rouge pe ba boka bango quoi rouge va dans la camion la teni na ya hôpital aye kolongole bembe ndet na quartier Koufi Boye na wa pays musu to mona bon na pays na biso moko organisation za te pour la nini Papa, c'est le mot insécurité. Dimanche, il y a un portail. Les autres, ils ont Tokosenga na ba autorité ya ville surtout na police na biso awa na commune Selemba ou na quartier Nkulu insécurité za makasi ba mituka oyo etelemaka etambaka esundolama awa ekiraka insécurité kosakana te bota na ndeko oyo akwe liber bakangiye baiko tumbe na mutuka moko boye po nini po batika ngo ndenge wana sécurité malongo ezali te police bolamuka population awa eza na insécurité ndeko ndenge aziki twebite aza mwasi taza mobali twebite nyonso wana epesi pasi pe mawa pesi d'identité pe eza te po ndenge akomi likala boye eza kaka pasi Kinshasa police telema population bazali na insécurité